Bonjour, il y a maman Fatou. Bonjour. Je ne crois pas. Donc, main noire, je suis en train de me faire. Donc, pour Nangaï, il y a papa VV, papa Georges, beau frère Nanga, papa Naroli. Oui, comment est-ce que papa Georges? Ah bon? Papa Naroli. Oh, papa na Fifi Solange. Papa Naroli, papa na VV, papa na petit VV. Tu peux dire que mes condoléances. Je présenté mes condoléances. Je suis château rouge. Je suis solo, là qui déjà na maman Lissi et Moko. Ah bon? Oui, maman Lissi dans les mots. Maman Lissi, moi, si na Yandako. Oui, bien. Nazale qui n'y a moi. Ah, tu le babouille comme maman. Nazale qui a Lissi. Donc, maman Kaber et Mélanie Baébi. Maman Kaber Mélanie Bayebi. Maman Mélanie, moi c'est à papa Kaber, trompettiste et l'abisso et à Frisa. Ayebi Malissi. Ayebi, parce que maman Lissi peut pas aller comme ça la émission et pas à Kaber. Émission à Bassi, à artiste et Nyonso. La qui est-ce que tu as dit? Yaza, maman présidente. Parce que bino a la diaspora bino ya Congo obosaka wana susa ah Congo seben parce que bino bata Congo seben bo du programme de ngi makamba Congo seben e fona kutana na papa kapesa pona e ba poye mdansa la ba programme ne somme til que entre nous les musiciens to sa pena ba idée na biso to zo luka to sa la moi eloko mais to ko sa la ngo biso mo te il faut to présenter on pe na kati association ko to luka to sa les loko ya donc ya mutu mo ba to ba le misa tout to sa la bo moko biso to sa na idée moko mais esa passe na zo présenter sous ma condoléances ma kasi na yaya na yali si zala ma kasi ya nangai zala ma kasi yaya na lobi siko ya yo mo za artiste to sangi saka pe sa biso programme album na yo poe bisanga ke zikondo na obi sa album siko album na ke bi makapo ba to zela ngo baba no triple ba tisi des affaires na chateau de zala album na yo ngabi loko na ngabi loko na ngane na prometa ki bino na zalia wa eza deja ya rosi la do bi loko tu esili na si na mixer kutu na sali mastering na minizo na liso na kotika na izini mbala moko mais comme pirate comme yebele na kota on ngwana te na sala mona vente à ligne donc dinga na zalia wa d'ici 15-20 jours on a zo c'est la makambu ya papa Georges makambu Verkis et si là ce que si li bon na sali clip on a ola ta kitoko te na l'air que bande ko na nga na bana ola ta kitoko mama elle bisu ko pesa combo na yo ko ba to la bango ba yebi nga i mama fatu bande la mama bible ba bande la ngo bande la combo do jego musique ba yebi nga i bien ba ngo musique c'est pe la bande la combo na jego musique ba yebi ba ngo nyoso ba yebi nga i mama fatu lo mère abanka ouais ezanga mère abanka mama la obeta musique obeta na franco obeta na frisa obeta na verkis obeta bena na banani na musique obeta na mabeti na sala na abeti masikini eh na bande pa ya beti na sali ba cœur na beti ba na banje moni na nje o pre na vente bo moko boye na sala ba cœur na banje mo ba dunia ba nini et puis après nga na bandi carrière na moko ne na kenana na kanako ne na kenana na kanako na beti na kanako et puis après bon on continue ni ce qu'on a na sala ka vie na ngai siko artistique ngai bon ko dans la dépendance na mutu na sa indépendante d'accord ouais et du kabe à la temps ya ya aux agrandissements mais c'est plutôt au programme na yo ba ko yura mo concerne mo colonie 10 membres pour clôturer l'émission en tout cas na repère sabino date t mais boye ba ke na bonne année awa
Mbote na kisasa pesa mbote na batuno papa mama na Congo na pesi batuno mbote na pesi na mwana nanga na pesi na mwana nanga imi konjoli les grands journalistes les grands caméramans na kinu kuna il est petit des fois té to komona mi konjoli mama a pesi mbote pesa langa ndeko zulu mbote na équipe mobimba bangonyoso pesa langa Clara mbote Mikla Eli Bolozi Dada Piame Christus Tambwe donc bino nyonso na pesi bino mbote mama bébé climatisé na pointe na bosa nyote de bonanga na kasavu esayo bébé climatisé bon na pesi bino merci beaucoup na ververkis na boboto asa papa sala ki mingaza le jeune sala ki wananga inaziko na pesa na mbote na papa wemba na ba marie disamu na ba dido yoko na ba obakenda merci bon sera bien merci honoringa ko lobana mikro nanga merci ata batwa les cabissos, bye bye, bisous.